Bonjour les enfants de Dieu, ezanga lisusu musakola Elijah. Lelo na ekoka bana bin sur deuxième vidéo on a sala le 1er janvier 2022. Vidéo o ezali nazoka bana bino bolamu na tata Nzambe o papa Nzambe apesa kingai tikete na pondela. Père de gloire neto la masanjement na Seigneur. Nzambe na Israël Nzambe na basakoli na ekotika mukale mapoko na yo. Papa pambola mwana moko na moko fungola bango mayele na bango ya molimo, sagesse, intelligence, understanding, knowledge pote bayoka message. Nzambe message oyo kangola bota moko na moko, ekangola papa moko ekangola mama moko. Tikete Nzambe oyo pesa kinga message au Seigneur. Yo lobanga na lobate Seigneur lobana bana na yo po ete sunga moko na moko. Alléluia Dieu de Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit. Merci pour ta présence Jéhovah éternel. Merci pour ta présence, le Dieu le tout-puissant. Nzambe na mavula nyoso, Nzambe na bakela likolo na se, neto na masanje na makumisa manayo. Na sengi na kombo na tata pe na mwana pe molimo santo. Amen. Bonjour, bonjour bana Nzambe place tout bokolanda ngai, mwana musa na tata Nzambe. Neko kabona mino sibola na tata Nzambe o ya vidéo ya deuxièmement. Bolam na lelo ezali nini? Ezali pona papa pe mama. Kobota ma mwana mwasi to pe kobota ma mwana mobali. Elakisi te kozali mama, elakisi te kozali papa. Yo mobali osi oboti bien mwasi osi oboti, elakisi te ke ndenge yo boti mwana, yo tata oboti mwana, elakisi te ke oza déjà papa. Yo mama osi oboti mwana, kokanisa te kobota ndenge oboti mwana, oza mwasi mais okomi mama te. Nazo bandela kobota ma mwana mobali bien tata aussi oboti mwana pe kobota ma mwana mwasi bien mwasi aussi oboti mwana elakisi te kokomi papa, elakisi te kokomi mama. Nzambe asunga mutu moko na moko akoyoka message oyo ezali pona ba papa, ezali pe pona ba mama. Soki Nzambe ali koloba na biso makambo pamba te makambo ezali kosala makati na biso. Vérité liberaka, vérité epesaka freedom, vérité epambolaka. Tiete vérité oyo epambola mutu moko na mope mutu moko na moko koyoka message oyo molimo na Nzambe wana tiekati na ngai atia ngo epai ya bato nyonso to babengami ba papa oyo baboti bana, atia bango molimo ya kibo papa kati na bango, bolimo ya kibo mama kati na bango. Batata mingi baboti bana pe ba mama mingi baboti bana. Oza mobali okobota wi oboti, ozali mobali oboti mais okomina na kibo tata te mutu apesaka molimo po tete mobali akoma tata ezali Nzambe. Nazo répéter, mutu apesaka molimo bien lisungi bien makoki wana pote yo mobali oyo boti oko matata ezali Nzambe. Ndeko mwasi oyo si oboti kokanisa te ko bota ndeko boti oza mama te. Mingi baboti bana bazana no ba mama te, mingi baboti bana bazana no ba tata te. Mutasala keke mutu akoma mwasi akoma mama ezali Nzambe. Bokutu nga ndenge nini mutu akoma mama ezali. Oui, mutu asala kake mwasi akoma mama soko boti ezali Nzambe. Mutasala ke no papa wana mobali wana oya boti mwana po tako ma papa ezali Nzambe. Kokanisa te ndenge yo boti bana mingi babota bana ebele bakenati na saba mabele bango mo bazo croire soi-disant baza déjà ba papa mais baza ba papa te. Basi ebele baboti bana ti bakomi na bakoko bakufi bakena mabele bazo kanisa ke baza ba mama mais baza na bakoma ki batikali kokoma mama te ti bakufa ki na sena mabele. Elakisi ni pe limbole nini? Kobota mwana yo papa le roboti mwana. Nzambe apesaka eloko moko na ebiti na benge eloko parce que Nzambe ateke eloko ngati na ngai. Nzambe akoyeba kopesa yo likabo moko boye mulimo moko na benga ngoni ni Nzambe na lola Israël sunga ngai. Saint-Esprit sunga ngai po te bana ba comprendre. Muto soka sa vivre makambo o aiba kotia ngoko na comment. Nzambe leri yo mobali oboti mwana Nzambe po yo koma papa ya solo Nzambe fatia yo mulimo moko ya kibo papa kati na yo po te ba kokoma na mutema ya kibo papa. Ba papa ba mibali mingi baboti me bazana mitema kibo papa te, ba mama mingi baboti me bazana ki mutema kibo mama te, me bana bazo benga bango mama, bana bazo benga bango papa, me bazali na place ya kibo papa te kati na bango, bazali na kibo place ya kibo mama te kati na bango. Ba papa na bazali ba irresponsable, ba mama na bazali ba irresponsable.
naye kofinga mutu moko te naye kotuka mutu moko te ezali bolamu na nzambe nzambe apesa tata moko na moko mobali moko na moko oyo aboti bana nzambe apesa ye molimo ya botata voilà ezali molimo nzambe atiaka na kati na mobali mpo takomisa yo tata ya solo ezali molimo nzambe atiaka na kati na mama oyo mwasi oyo aboti mpo takomisa yo mama ya solo kokanisa teke ndenge oboti 10 bana 20 bana okoma mama te kokanisa teke yo tata oyo boti soki combien de bana okoma tata te nzambe nde apesaka molimo wana charge wana yaki botata na kati na mobali mpo takomisa yo tata nzambe apesaka molimo wana yaki bomama na yo mwasi outi kobota mpo takomisa yo mama nzambe na ye ezala ezwa lokomosunga bana na yo nzambe batata oyo baza na molimo wana te nzambe epesa bango milimo wana bakomaki molimo yaki responsabilité yaki botata bamama oyo nano nzambe baza na kati na molimo bazokanisaki baza bamama me nano bakoyeba bamama te nzambe tondisa ndenge opesaki molimo yaki bomama nzambe tondisa yango na bamama nyonso tu oyo basi babota bana bakanisaka baza bamama me nano bokoma na stage ya bamama te nzambe moto amemaka mwasi oyo boti akomisa yo mama nzambe moto amemaka tata oyo mobali oyo aboti mpo takomisa botata nzambe akomisaka bato na etape ya kibotata akopesa yo lipambo di wana akopesa yo likabo wana akopesa yo nabenga yango don te ezali likabo ezali eloko moko yo moko lene nzambe akotia eloko na ekochange yo kokóma na responsabilité ya kibotata okóma na responsabilité ya kibomama tata wana lero okomi tata ya solo ndenge nzambe alingi ozala na kati na yo tata wana azalaka na division te ya bana na kati na ndako yo tata ozalaka na division na kati na bana na ndako tika yango olinga kaka groupe ya bana moko bo olinga kaka mwana moko bo tika yango mama olinga kaka mwana moko bo olinga groupe ya bana mso kabola bana me bino moko batobota bana ngo biso moko pourquoi bana oyo nyonso ti oboti na kati na ndako okaboli bango parce que nano okomi na motema ya bopapa te parce que nano okomi na motema ya bomama te maloba oyo etuka bino te ezali vérité molimo mosantu nzambe nde apesinga makambo mpona partage na bino tata wana azwaki responsabilité aki botata na kati na ndako kaka mpona bana na ye te ntina mwasi na ye tata wana akomaka na motema ya monene ya koyeba koluka mpona ndako na ye mpona libota na ye tata wana maloba oyo tata wana akoloba na monoko akoloba ngo ndenge azalaki kimobali te mutu nyonso abotama kimobali mpe abotama mwasi me kibotata nzambe nde mutu atiaka molimo wana na kati na mutu mpo otokoma tata kibomama nzambe nde mutu atiaka molimo na kati na mwasi oyo aboti mpo otakoma mama ya solo langage ya mwasi wana echangeaka langage ya mobali wana echangeaka lere nzambe akotia molimo ya kibotata kati na maloba na yo kochange ezali vice versa mwasi na mobali mama oyo azali kofinga ntongo midi pokwa okomina na etali okomina na stage ya kibomama te nzambe na pesa likabo ya kibomama te me yo bota okanisaki nde bana babe yango mama oza mama nano okomi mama te senga na nzambe ndeko mobali mwasi nzambe apesa likabo wana okoma kibomama nzambe apesa likabo wana okoma tata ya solo mpo te nzambe nde moto apesaka yango tata wana yeba kokende koluka lipa mpona bana na ye tata wana yeba kosunga bana na badevoir tata wana yeba kolandela bana ye makambo nyonso tu tata wana jamais akanga makofi abunda na mwana ya mobali tata wana jamais kofinga mwana na ya mobali tata wana okozala na okosupporte bana na lolenge nyonso tu kaka bana na yo te tata wana lere nzambe akopesa yo motema ya kibotata ntina bana ya bato libanda okodirige bango lokola bana na yo okosunga mpe kolinga bango lokola bana na yo nzambe lere akopesa yoki motema ya botata okomona mwana nyonso tu aza na libanda age ya bana na yo okozwa bango lokola bana na yo okosala séparation te pourquoi kosala séparation te biso nyonso tu toza na libanda na mokili oyo toza bana na nzambe nzambe aseparaka biso te baoyo nde bakimaka nzambe ebakimaka me nzambe amonaka biso nyonso tu ndenge moko ozala ozali paster ozali ozali apotre ozali ozali prophète ozali ozali mondimi ozali motu normal nzambe na liboso na nzambe biso nyonso tozali bana liboso na nzambe biso nyonso tozali bana ezali ozali président ozali colonel ozali soki solo ozali soki nani ozali ministre liboso na nzambe ki ministre ezali te liboso na nzambe ki président biso nyonso tozali bana yango tata lere nzambe apesaka mobali ki molimo ya kibotata okomona bana oyo boti te me bana ya bato na libanda okozwa bango lokola bana na yo
Mama, moi si oya boti, lero nzamba pesi yo molimo ya kibo mama. Lero zali ko yamba batu na kati na ndako. Oko sala injustice te na sana ko kabola biloko. Te ko to pesi abana na yo ebele ya bana mususu muke. Te wana na komi na étape ya kibo mama te. Senga na nzambe ndeko moi si mobali osi oboti. Senga na nzamba pesa bino likabo ya kokomisa o mama, ya kokomisa o papa ya solo, ya kokomisa o mama ya solo. Parce que likabo na nzamba pesi nga yango. Nzamba sala kama kamwani komi pa nanga moko pota pesa explication na okabola bolamu na epa na bino bana ye. Nzamba wana za malamu alingi biso nyonso tu. Yo tata oyo nano komi botata te. Luka na nzamba, luka lo na nzamba pesa ki motema ya kibotata. Molimo ya kibotata ilata yo kitela yo. Ndenge kitela kinga molimo ya kibo mama. Mama ono no komi leta stage ya kibo mama te. Senga na nzamba pesa molimo wana po te kitela. Oyo ba kosunga bana na ona nyonso tu. Kaka bana na ote. Na bana pe alibanda lero zo ya mabapa na kati na ndako ndenge ko tiela bana biloko kolia na sani otela pe bana bande ko na ndenge moko otela pe bana msusu baninga ndenge moko tata wana finga kabana te mama wana finga kabana te tata mama wana beta kapamba pamba bana te bano biso to betaka biso ba chrétien ngai mo pena bando beta bana ngai yonde ko mwaso banda ko beta bana bien o continue ko beta bana tilelo tika ko beta bango yo papa o beta ka bana tilelo séparation na kati na ndako tika ko beta bango pourquoi tika ko beta bango bana na ozali ko beta wana baza ba frère na ba sœur liboso na nzambe pana yo bino nyonso bozali ba frère na ba sœur na kati na ndako et leur prière au sala kanini et les enfants venaient prier baza bana te baza ba frère na yo na ba sœur na dans le Seigneur au mona wapi frère abeta sœur o basambela kana e place moko église moko au mona wapi frère abeta sœur bien frère mususu ya mutie o basambela kana église moko mais ba frère wana na ba sœur wana mike bakolo ba pourquoi zo benga biso sambela ensemble on sait autant que yo ben obeta kabiso liboso na nzambe biso tozali bana tozali ba frère na ba sœur Marget ngana yo to boti bana wana liboso na nzambe leto kenda ko sambela nzambe leto kenda ko adorer nzambe biso nyoso liboso na nzambe to ba frère na ba sœur nzambe amonela ka biso bom mais pourquoi yo zali frère ya mukolo l'air moko bolati ki bo soki monimo nini betaka na batu wana parce que bazami ke bazana makasi te ya komonda na yo bazana makasi te otema liboko ba beta yo mon frère repens-toi ma sœur repens-toi totika ko beta bana ngai na beta ki mwana nga moka mwasi na senga bolimbisi na beta kate na senga bolimbisi makasi yo o sala ki lokola ngai to be biso ni mabe na biso ba africain to senga bana bolimbisi te yo ndeko ozokisaki motema ya mwana yo ndeko okange o sala ki mwana opasi makasi bo continue toujours na kobeta benga bana ona senga bango bolimbisi otala age na ote liboso na nzambe age kontate ozo beta bango na poka presso bengi bango boya to sambela ensemble baza ba frère na ba sœur pourquoi na kati na église na corps de Christ to beta baninga mususu eza normalité malgré to bota bango baza ba frère na ba sœur na biso benga mwana na oyo beta kawana be oyo beta ka oyo finga ka senga bolimbisi fungolaka ba porte belé okoloba teke ngana sa mama na sa papa na bota ete na senga te azana mutema na mai na makila lokola yo benga bango senga bango bolimbisi parce que na lera prière bobondela nzambe wana moko wana elongo na bango baza ba frère na ba sœur tomikitisa liboso ya nzambe tomikitisa liboso ya bana te parce que acte to sala ki bango et c'est peut être même pas nzambe to beta bana lisusu te to sola na bana biso to beta bango susu te to sola na bana ozala ki bolamu papa pesa ki ngai na kabana bino o nana komi na stage ya kozala ki bo mama te senga nzambe na Israël apesa molimo wana apesa likabwana okozala mama ya solo na kati na libota na okobatela bana no malamu pe obatela kaka bana te obatela pe mobali na malamu mama obatela mibali na bino malamu bobatela bango malamu botraite bango malamu lokola bana na bino ba mama boyo soki bokoyoka ngai botraite mibali na bino ba papa na bino malamu lokola bana na bino lokola ba camarade na bino
betaka lisolo malamu na mobali na yo pe ba ona babali te lebo kokoma na place wana libala bokangaka mibali bazala babinemi na bino te pe bino bapapa basi bazala babinemi na bino te pe ba ona babali te lebo kobala basi na bino bazala babinemi na bino te bosala bango bazala bakamarade na bino bozaka na ambiance ya kitoko na kati na ndako eza te kokoti na kati ya ordinateur obosani kovandi na mwasi wana eza te ke mama kuna okoti na kati na Facebook obosani koza na papa wana te chaque chose a son temps lelo boza pe na temps moko bokaboli bino mibale eza malamu liboso na nzambe nzambe apambola moko na moko nzambe apesa bino kimia naye komilakisa te nazosala mosala oyo tata na lola mokeli na likolo na se apesaki ngai nakabwa na bino elongo nzambe ayekola biso mawa tata oyo ya solo azwaki responsabilité aki botata na ye mama ya solo azwaki responsabilité aki bomama na ye eza na bandenge ebele ya koyoka bana ya kopesa bana ntan basexprime baloba oyo eza na motema na bango oyo ezalaki bolamu tata apesaki ngai na partage na bino nasuki awa nasoki losala video mosusu troisième vidéo na mokona lelo le 1er janvier 2022 nzambe na Israël apambola ndeko moko ya mwasi na mboka na France wazali kotinda misolo na ye pa na ngai mpona kofutaka internet nasala bino bavideo ndeko mwasi place yo ozali nzambe apambola yo tete mbongo ekoma nde esclave ya maboko no parce que ozali kosala mosala ya nzambe elongo na ngai awa na Kinshasa nazosala te des fois nakangamaka mpo nazwa mbongo nasomba internet me ndeko mwasi azwaki responsabilité ya kosungaka ngai mpona kosala internet mpona kosomba internet mpona kosala bino koposte bavideo nzambe na ezali mona ndeko mwasi oyo nzambe emonaka partout biliboko na ndenge epesaka nzambe emona ye sala ebolamu ya kolekana batele na bana na seigneur bazanga ya kolia komela te nzambe babela te soki mokolo moko zala docteur na bango ya molimo ya nzoto seigneur jésus place mbongo ya mwana mwasi ebimaka nzambe na mboka na France seigneur maboko na ye efulukama na mbongo ekoma esclave ya maboko na ndeko mwasi otindaka mbongo na pote nasomba internet na futa internet mpona kosala mosala na nzambe nasalaka ngo ngai moko te nazosala ngo na ngai ozali kosala ngo elongo na ngai mpo te maloba oyo bamessage oyo ezokende kutana epai ya bana nzambe nyonso tu nzambe amona yo nzambe asala bolamu merci Dieu le Père nazosala video mosusu nasuki ya mpona oyo bai nzambe na basakoli nzambe na Israel asala yo bolamu amen.